Mbote mingi na bayo nyonso baza kolanda biso lelo na mokolo oyo nzamba apesi biso pona tolobela lisusu makambo etali biso pona lobiko na biso yambo tokota nanu makasi na émission oyo totombe bino mokolo molamu na kombo na Yesu epe tolobi boye Yesu azobikisa lisusu Yesu azana bomoi Yesu akufa asekwa po yo pe osekwa na likambo na yo yango tina tozwami awa na balabala prévoyance na quartier Kauka pona tolobela lisolo moko ya kombo na Yesu oyo aza kobikisa e na tina na yango nzamba tindeli biso mosali na ye l'évangéliste Israël Ifia yende nzamba pesi mokumba oyo ya komemela biso sango ya lobiko. Alors nous sommes très ravis de le recevoir sur ce plateau. Bonjour grand homme de Dieu. Bonjour ndeko Flo, mbote mingi na bana Kauka, mbote na bandeko nyonso baza na Kalamu et mbote mingi na bandeko nyonso baza na Kinshasa pona nini te bandeko baza na ngambo ya Brazzaville. Nzambe asalela bango bolamu mingi lisusu na tango. Merci matondi mingi ndenge mosala nzambe uti koloba nzambe asala biso susu bolamu mingi e kosala bolamu ngo mingi eye kovanda na mama ya likambo na biso oyo ezali activité monene oyo ezobongama nzambe nde mutati njango na nzela ya mosali na ye évangéliste Israël auti ko se présenter pona kobetela biso lisolo oyo tobengi Jésus-Christ m'a sauvé yango tozana elongo po ayebisa biso pasteur pona nini kaka Yesu Christ fo bikisa su bato na soko tali réellement na mboka na biso pe na ba quartier na biso oya ko comprendre quand des bato balobaka Yesu nde cartouche asuka. Grande retrouvaille du salut. Papa, maman, jeunes, habitants des Kauka, voici pour vous la campagne du salut. L'église Amie de l'époux et l'homme de Dieu, l'évangéliste Israël Ifia, vous appelle à la grande convocation du salut. Cette fois-ci, Jésus-Christ en live, dénommé Jésus-Christ m'a sauvé. Il ne sauvera non seulement notre âme, notre esprit, mais aussi nos vies et notre environnement. Rendez-vous signé dimanche 13 août 2023 de 15h30 à 18h30. Sur l'avenue Prévoyance au numéro 34, croisement Prévoyance Mpoko, référence école de navigation. Ne ratez pas cette convocation solennelle du salut. Oh, Kauka, vous êtes Sepela. Jésus-Christ sauve en profondeur. Moto ya kosa ila biso bolamu pe tikali emonani eza Yesu Masia. Alors Yesu wango wana nde thème na biso ezali Jésus m'a sauvé. Alors savez les salut ya Jésus eza kaka na ba santé na biso te mais eza o ezali ko panzana na makambu nyonso to na bomoi ya moto na biteni na yango nyonso ezomona mabele na biso ezosi mamboka na biso ezosi ba institution na biso ezosi ba quartier na biso soki lobi kwa Yesu ekotite en tout cas et vous allez pas sinde mama na dikambo ya ke Yesu o ya bikisaka. Mais pasteur, est-ce que Jésus-Christ m'a sauvé? Et ça, lokola neti lelo bat balobela sous témoin mingité. Alors pourquoi quand yoke ko kweya na likambo na Yesu Christ abikisanga et comment neti toyoka ngo neti mingi neti impact nango esa susu makasité. Pourquoi quand yo zongeli yango lisusu? Oui, wana eza lokola ndeto banda oyeba ba série ba couple buloba banda oyembela biso banzembo basoyebisa biso ke Yesu nde azali muto asalelaka batu bola. C'est-à-dire que kuna nde banda koyemba banzembo basoyebisa biso ke banganga batiki bonganga bandumba batiki bondumba bayepa ya Yesu. Alors lelo et comment on dirait que koyepa ya Yesu comme mister ou bien muto avandi alamukino. Savez na kati ya bomo ya bato Yesu nde azali mwinda muneno ezokamba bato nyonso. C'est-à-dire que na bitedi nyonso ya bomo ya moto soki muto alobi ata nzambe o musika na yeto libanda na ye ako remarquer que bandoza na ba douleur moko na kati bandoza na ba pasi moko na ba souci moko o ezwaka biyano te. Mais lobiko ya Yesu ezali que soki aye o mona ke amemeleli yo d'abord kimia moko ya motema et abandi ko laksa ndenge ya kotambola. Omoni passion toza nango lelo na Kinshasa na ba quartier na biso na ba commune na biso okino okuta ke na lupangu moko na famille moko na quartier moko batu nyonso basambela mais batu nyonso basambela babundaka okino okuta batu nyonso basambela wana baswana ka bawela ka defa eloko oyo ota eloli bawela aw Bible ko fait cette tranchant likambo se kata likambo wana mais okuta kaka kyo batu lokola Yesu avandi penza te lokola Yesu abikisi bango na profondeur na yango te nde ozokuta batu bazana ba difficulté bele. Alors tu faut comprendre une chose omende bazo kidnapper bato na Kinshasa omoni ndenge ba problème ezo ya butu na moyo kureza la kite mai ezala kite problème ça ya sali
oyebi po mutu asala malamu po mutu aluka yeba ke oyo ndeko nanga na lakisela ye bolingo to nasala pe makambo ya kozala malamu ezosenga kaka motema na ye ebika o mutu abikisaka wana komune Yesu e mutu pe basalela bolamu fandima ki basalela inga bolamu alors po andima pe basalela bolamu esenga kaka Yesu ndakota na motema na ye e okomona ke biso to vivre na environnement ya lobiko ya Yesu pe makambo nyonso ekotambola pe to prospérer ensemble. Wow, que Dieu soit loué. Pasteur le bel moko obi batu bayaki na bango pa na Yesu mais ba expérimenter le biko en profondeur. Le biko en profondeur et ça ndenge nini. Comment ça se passe? Ils ont qu'on s'expliquer ndenge nini to ye bango nani. Non, ma sœur, imaginez qu'à 80% de tout le baraya chrétien à Kinshasa. Mais ce qu'on l'a mouki au cap kisi asimbaki kisi asimba. Ça dit oh c'est comme si batu bayaki pa ya Yesu ndenge ko mama na livre ya Ésaïe au chapitre 4e. Ça dit ba saisir seulement combo ya Yesu mais ba boy opesa Yesu ba vie na bango. Et ba musu babi bon ça va azane kaka Seigneur nanga mais azala sauveur nanga te. Musu babi bon ça va tika la sauveur mais azala Seigneur nanga te. Na kati ya ko biki sama ya Yesu ezali que a commis non seulement les seigneurs, c'est-à-dire les seigneurs on discute pas avec lui. Ce ka le biki lelo na ville ya Kinshasa bino to bonguma bogumbami. Ce ka bi lelo na ville ya Kinshasa na lingi botango na ordre botamula na ordre. Na peso exemple moko ya eza si simple. Ce qui toza 80% ya ba chrétien na Kinshasa. Pona nini to kokate kotalisa bonzambe na ville ya Kinshasa. Pona nini to mona mabe ezomata koleka na esika bolamu e matamakazi. Bano ba sala ba mobulu, bano ba na kindumba, bano ba yiba na ba gouvernement, bano ba yiba na ba cité. Si ba sa bana ya ba Kristo. So ba sa bana ya ba Kristo nini ezosala ke ba ke losuka na mabe. Pour la lobby boy yo muto bandaki na malamu bino batu bo bandaki bosuki na mabe ndenge nini to koti kuna ndenge nini to za batu photo na influence. Imaginez combien ba missionnaire ba ya awa ba sali na biso plus de 100 ans ba 200 ans ba zaki na biso awa mais pourquoi influence ya kibo Christ kota te wende personne na ba ke lobiko ya solo kota ki penza te parce que lobiko ya solo kota ki Deutéronome 6 à l'obibo makambonga na yekoli na ekoli sabana nanga pe na ekoli sabana ya bana nanga. Ça dit que il faut étambola. Comment se fait-il que ba seré ba couple buloba sangwaye souhaité maki bien to comme na génération à lelo ceux qui da 3 générations les kina noté kongwaye ce comme ko limwe comme lokola moi li solo moko boye bundoke comme ko oh pasteur asimbaki oh kuna simbaki oh ça dit que la nzamba kota ki pena mitema na biso te euphorie to ko banga moko ndenge komami na acte chapitre 19 tango batu ba moni ba Paul ba oteya ba moni ba miracle ça ba moni beti bana na bango lokola simbi voisin na bangi ya kokoma pembe nanga aye na église mais atiki busolo kana yete aye na église mais atiki bonganga te aye na église mais atiki bundoki te aye na église mais mutema mabe a changer te ça dit biloko wana nyonso nde siko Yesu alinga ya abikisa biso na yango poto sepela ma sœur Flo. Wow, que Dieu soit loué. Papa tozonga no mukie na kauka to sali be mission mo ebele olobi na biso lo mo ya mutuya ke lisolo indépendance bandaka na kauka mais tant tozo tala kauka lelo ezaneti indépendance lekela awate alors indépendance tozo ba oui na molimo kaka te toza susu na posana te ke makambo nzambe tikala aka na molimo mais koma pe na ko se contextualiser kota na vie ya batu boye balamuki na tongo ne longo na nzambe balie bien ne longo na nzambe babali ne longo na nzambe bake musika ba évoluer na vie. Alors mais quand on regarde le contexte de la vie de Kauka on sent que c'est autre chose. Alors dites-nous un peu ça se passe comment. Oui oyebi que sika batu bazalaka il faut basala étude ya lié na ya millier oboni que Kauka lelo comme okola millier moko ezo faire prospérer plus makamamabe. Yangi na lobani okuta banganga bazali ba marabu bazali ba faux pasteur bazali ba tabakisi bazali ba sango ba pesa ba bakisi bazali. Ça dit que na environnement wana et ko sala que batu mingi pe basala ba bisala na bango bazaka na ba bilima na bango na ba quartier na ba veni et ba musu pe ba telmi sa bango na ba carrefour. Maintenant tango bato bazo kola na ba milieu wana influence wana nde e ke ne ko envoûter bango. Mutu moko ko za la zu mutu antaba na ye aloni po nga soit eloko na yeto musala na ye ebenda bato ebele. Siko solo ya milimu wana ezo sirke mutu nyonso ozo leka wana za na se envoûtement. Siko imaginer makamba bongo eza combien na kata quartier. Siko imaginer bato bongo baza combien na ba venir na biso que chaque mutu des fois ya la mukaka kaka po aya ko envoûter ka ba carrefour.
to alamuki abinga ndenge na za na kangi ba jeune nyonso be to ali avenir ngam na kangi bango ba jeune nyonso akoto na kangi bango de manière que ba sala ke lokote comment voulez-vous que to la mukana kata quartier ozo mona kitoko neti boye mais okuta ke batu baninga makama osambela te okino okuta ke ba église tondi mais okuta na bala batu batelemi na bakoin batu batelemi o ngade nga kosambela te o makama osambela ezani ni nzambo asala yo comment yo mto nzambe asali okoza na posa osambela te. Pourquoi? Parce que milimu wana eyamvute batu ba milimu wana o ekangi bato ezo mpeshe bango bakende koluka nzapo bayebi soki bake kuna bakobika pe okino kuta mutu mususu ya koma siko résister contre l'évangile mais na cité ya kitoko boy okino kuta mutu mususu ndenge azalaka na yo wana kaka ya mona kondire kaka kimaka manzambe wana e ya pona ngate bo e ye pona yo te esko ye ba nzambe ne mutasala yo tondongo sabo oyeba ke pema na yo décision na suka za kanza okoza na mbongo acte livre ya Luc chapitre 12 à partir du verset 15e yesu alobi boye boyeba botika uzala batu ya lokoso batu batiaka mapeka lolendo tout ça là Jésus alobi botika biloko wana parce que bon moya muto e dépendre na bozwi na yete po mso akasa balongo na tongi ndako nanga étage to liaka déjà to melaka déjà batikele biso mapao to no sambela poto lukanini Yesu alobi non po muto abika e dépendre na biloko azana ngo wana te mais vie e dépendre na nzambe apesa na muto ya lingi voilà pourquoi to yebisa bande ko nyonso bayeba ke ko vana na kauka ezali opportunité na opportunité wana il faut yebaka ke o eza kan bato ebele bakoma kobosa o eza kan soki eza na kati ya kan soki muto atonga kan na ye aza na milimo ya tiaka atia na besprit oyo abengaka comme ça besprit wana nde kodirige kan wana mpo bato nyonso bazala assujetti na bamilimo wana sikoyo bato nyonso mpe bayaka kovanda na kan oyebi kan eza place akowelana oyo asalaki boye papa wana aza kobima nguma papa wana aza kobimaka ngando yaya masolo esalaki neti elimwa me bato babundisa milimo wana te alors sikoyo toyebisa bango batelema tosambela batelema tobunda na ndenge mabe te nga banda na kota na ya na kauka oyo nalukaka namona bagene bazobala mais difficilement okuta basi kitoko mibali kitoko mais babala kate pona nini to okuta bazo émerger ti ba s'épanouir difficilement toujours ça dit parce que Jésus m'a sauvé o ezani ezaki to mona changement côté ndenge lobi za la matériel vie est changée muto bien na vie ya mabe muto bien vie ebongi ya komi responsable abali azwi ndako a se stabiliser a komi normal ça s'appelle normal wana arrière lisusu plus meilleur qu'avant parce que Bible bito qui est de mieux amis ça dit to ko be baté sengi na biso to ke na mala sima ya mala wow. Et bongo bana kauka oyo bazoko oyo nzamba zobengisa na programme na ye comment bango pe bazoyamba message namoni ba fiche namoni sima na biso bash namoni l'équipe évangélisation ezotambola ba tract ezopesama bango pe bazako se préparer ndenge nini pona likambo bon en tout cas ceux qui ozana kauka beta lisolo c'est-à-dire que beta lisolo que na obika nanko c'est-à-dire muta kopekso ko bika ozala te muta okanga yo pe azate c'est-à-dire que soko biki te seza likamuna yo moko soki ke otikali bongo ko bate ko na yo kakite oyu katende ndipo ba fiche za na balabala nyonso ba mégaphone ezotambola ozomona partout so azala mobiliser na ina biso ma sœur Flo oyebi ke poto bimisa papier moko to sala bâche nde batie na sima na biso boye ezambongo alors engi ko ke mbongo biso to ti ranger ezali ponde ko na abika lobi aya ko lobate ke non soki nga na tikala ki na problème nanga pona monaki mutayaki ko luka ngate te ozade na droit ya sali sali eza ya ofelela ndio ote na kozwa ngonde ni ba biso ke référence eza moko omoni soko kiti na école de navigation oye awa avenir ngo liboso ebenga maka avenir prévoyance na balabala wana toza wana ezate ko na oluka numéro te toza na balabala dimanche le 13 sans dimanche sali okene musala te soko sala ka yebisa patron na yo en tout cas limbisa nga na ngina luka na lobiko na nga pe yebisa ye patron na ya kato ke ko luka nzambo ya bikisaka ça veut constater que lobiko ezaka pona bana kauka mais toujours la bisano ba ndeko so bazana kauka ba bazana infirmier ba bazana côté ya musoso kuna ba bazana quartier imo Congo to bengaka 20 mena ngambu kuna ba ndeko nyonso bazana ngambu ya rivière kuna ba flora ba ndeko nyonso bazana ba beladon ba yeba que lobiko nzambe yango essayer kolanda bango ba ya to sambela na pona ba famille na pona ba quartier na pona milliers na biso pona bilenge na biso pona nyonso to ko luka et pourquoi pas ba kinwa nyonso bisika bazali ba ya to sambela parce que on a makambo esala malelo mutazana ko ba kinga na ko linga nzambe te en tout cas c'est kamikosi ndeto bengi bango pe lisusu bango pe baya to sambela na bango ensemble je pense que lundi o ekolanda to mona ba grande chose opérer et puis ba tebeli ba okoma na Kenya wow
Que Dieu soit loué, vraiment. Nous sommes bénis. Rendez-vous à ne pas manquer. Dimanche 13 août 2023, ici sur l'avenue Prévoyance, vous allez direction école de navigation, je crois. Bokokoma na coin avenue, Bokoti avenue Prévoyance, okomona bana nzambe déjà baza ko sepela, baza ko yembela nzambe po ba yamba lobiko wana. Alors totombeli yo boye imalamu na activité wana ya munene po lobiko eleki nyonso, eleki mbongo, eleki nyonso. Po mutu azwi lobiko akomi na possibilité azwa nyonso. Mais mutu aza lobiko te ata simi nyonso na maboko ne ekokweya. Alors yaka ko rater opportunité oyote poto bika susu bola mwanzambe na nzela ya activité monene, une grande campagne du salut ou eza campagne d'évangélisation mais du salut. Alors grand homme de Dieu, tout le monde qui mbaleleka qui la victoire. Tout le monde qui comment est-ce que vous allez parler pour la repentance des Congolais. Alors pour nakauka na moni si o tikina no repentance ke karamba na salut bango bako Boko sala osali ndenge nini pour la repentance kunezaki ya victoire pour tous les Congolais, mais spécialisé vraiment likambo ke karambala mona sali na monyo pesi motema mingi na kauka na Congo ezeni mwasi ba. Oh, j'aime le Congo. Oui, bien que bon ndenge atomesana ko boyi ke ngam na bikisaka Congo. Bien que batuba bainga osalo basalaka, mais oyebi que c'était le 13, je pense le 13 novembre année 2018 biso mutu sala ka prière ya ko récupérer RDC parce que zaki cinquantenaire na biso année jubilé. Alors to sala ka prière wana pendant que batu bazo ninga na élection batia ba loso na ndaku biso to kedaki ko travailler pour to bikisa Congo ko balte to linga Congo te to linga Congo. Mais spécialement to ngi to zonga na kauka me ba congolais nyoso ba ya to sambela na bango omoni na kati ya kauka soki kauka na biso yebiki ko bosa na teki to zana ba 20 mai za pembeni to zana ba martyr za pembeni to zana ba cité ba musique za ba bar ba boîte za biso à gauche et à droite. Ça dit que même on a un message on a bar ya ko sambela ngalo ele kala ngeza nini. Donc bato bazaka na kati ba bar ba melaka ba masa. Donc pona bango ba mona ko ndire ke bango nzambe abuaka bango déjà nzambe abosa na bango ya mais pema oyo koti na una bar eza ya nzambe. Comment yo ngola kisabiso yo za ennemi ya nzambe. Bo biso to melaka wana bino bata kosambela bo sambela oza ya nzambe nenga na za ya nzambe ya ndo zoyoka awa to bi campagne ya sali mutu nyonso aza na droit ya kobika oza la mama oza la barman oza loza nganga oza loza ndoki ya kobika po ya koloba teke nga na bonganga na nga na mona ka mutu ya kolukanga te bato nyonso babetaka nga kara awa mutu abeti yo kara azate c'est-à-dire yaka sambela ya malobiko na yo pe panza sango ya lobiko epa ya bato nyonso yebisa bato ke le 13 novembre et le 13 août oyo to kozala wana après-midi c'est un dimanche tokoya ko sambela tokoya ko lukanza pe tokoya ko zwa lobiko na biso tokoya ko zwa na lobiko na biso bible bato baza ko landaka Jésus ba yebaki en Jésus lobiko ezalaki. Alors c'est Jésus là lokola akufa se kwaza na bomo yenda ko memela biso c'est que nous appelons la vie obiki sa biso. Problème na yebite likamno ezani o nga maboko ekangama o nga so na sala esimba kate o biso quartier na biso ebonga kate o to bunda to lemba na yo quand même na kati ya kako ozo mona peut-être que mutu mususu ote akenda ki bakote ya zamba ko atana ola na mama moko azaka na suka ya ko zwa lobiko ya ofele sika ko no pesa ba mbongo no mama moko papa moko yaka Yesu alingi yo Yesu alingi biso comme ma sœur a dit que na lingara bino mingi bino bana kauka mais venez prions to aksa ke nzambe azaka na biso na kauka azanza ko changer image na biso po batika opesa biso image kaka ke tolinga bakisi. OK, amen. Gloire à Dieu, homme de Dieu. Tozo kendaka muke et le 13 ezape musikate. To moni kati na yo fardo po na mboka na biso. To moni kati na yo fardo po batu babika, ba bénéficier na bolamu na nzambe po na mboka. Et na ndenge makameza ko tamula lelo en tant que illuminé spirituel nzambe apesi biso lobate po biso peto simba bana Kongo nyoso bazolanda biso o basepelaka na musala ozo sala o ba mona ke fo batindika musala obake liboso bazwi lobate ko wuta na nzambe na nzela na yo pour que makambo tamula malamu. Non, au bon biso na Congo to tika la penza sur na problème nzambe te. Comment est-ce que problème na biso batu? Nzambe a sali par na ye depuis 2016 azo senga biso na mona mbabiso mona mopaya moko aye akomi livre omoni ba journaliste na biso nyonso ba komolanda ye na sima ba komolanda na sima mais on remarque que muto yaza na lobiko na bango
muto yo aolakisa bango nzela oyo aza na kati na bango ntango tokomi livre vivre dans un pays prophétique tolakisi bango nzela ya kolanda te bango balingi te bangi bayebisa bango keno omoni ndenge awa na kati ya livre na netel nakutanaka na moto boye alobaka Rwanda aza na plan tel yaya soki Rwanda aza na plan bato balobi bato basali oyo basali est-ce que nzambe alobaka te est-ce que biso tobanga maloba ya bato to tokobanga oyo ya nzambe soki bato balobi est-ce que nzambe aza na eloko koloba te ndeko toninga question nzambe alobi totia na kati ya livre apesi biso marche na démarche à suivre ça c'est là qu'il y a le problème sikoyo ekomi na problème na biso bakongolais toloba l'homme de Dieu nzambe alobaki sikoyo tosala ndenge nini nazongi na acte des apôtres chapitre 2 babi multitude ya bato bayaki ntango bayoki ndeko Pierre azo exposer message bato babi homme frère que ferons-nous pour être sauvés oyebi pour ça kobika il faut utana kati ya bato muto a manifesté pour ça ya kobika soko bando tanga Bible bien bando ko baka tant Pierre a commis cet homme là les regarder avec un souci d'être sauvé abana ko tale avec la foi d'être guéri ça dit qu'il faut ba congolais ba manifester pour ça moko ya kozala bazana pour ça ya nzambe mais ba congolais ba kino ba komondere ba nzambe ato baya makambo nzambe bobo baya makambo nzambe po kongo na makambo nani bo baya makambo nzambe po nani ndasa la bido bola voilà pourquoi nous nous disons boya tosambela na kanisi nzambe ozanga te kopesa biso quelques orientations par sa grâce soki alingi pour que tolakisa ba congolais isusu nzela ni tokolanda totosa toyoka potobika ndenge basoda balobaka tosa obika c'est-à-dire soki totosi ya nzambe nde tokobika soki toboyi mukolo moko tokosutuka tozasu ba congolais te pe babotola biso mabelo. Waouh. En tout cas, j'ai pris que cela n'arrive pas, homme de Dieu. Ça, c'est ma prière. Na to sambeli biso so to lobi ko komate. On dit ma sœur Flore. Elle on batu bazo bosana, hein ou bien tant to terre ba matin na biso. Il faut to ebsaka ba congolais que ma bele nyoso zaka na mission na yango. O moni lelo ba pasteur ba lula ba ki Israël. O mona muto a déficit lupangu na ya simisi lupangu pa ke ndeko tala Israël. Mais batu ba bosana que Israël ya solo ya nzambe pour l'instant ils a RDC. Ça dit que RDC a cause aussi environné par ses ennemis. Autant to aux environné ba ennemis nani akoya ko défendre biso soki biso to landi nzambe te oh poto landa nzambe nous devons aller d'abord par l'unité ba congolais loko esala bango passe c'est l'unité congolais kwa ko vendre sikana muninga na yete congolais saka soka mati azo escalier abwa ki atindiki abi muta matate ça dit soki ya sa mati donc esili ça aussi on doit sortir de ça je pense que comme mabiso musika yango to ba Jésus m'a sauvé le salut de Jésus là et au ça ko bora sur escalier te tika pe muninga matesika yo komi tango okoma kuna lipeke ko sala opasi o alanda ki na sima ko simba bi mon frère continue la marche ça dit que lingane de konayo aza à gauche lingane de konayo aza à droite ya kato sambela surtout na ba chrétien so bazana kauka ongana za kamo Kristo soki ya lingomba songolo nde Yesu te Yesu nde oya zobengo awa ya kato sambela to sangana et to ko booster milliers na biso to ko booster mabele na biso et ko tindika biso to ko kende plus loin et le nom de Jésus fera que na milliers autres vandi na kauka na biso bato ba yo kesengo ya Jésus bato ba beta lisolo ya Jésus même tangi ko sambela tabi Yesu ngozo la rende boye tika na kanga mana yepa beta lisolo papa maman ministre diacre oyebi ke kauka mkosu na kende ki ko visiter quelque part ba isanga que ba continuer so na ngotanga ba kombo na bango ate bazaka na kauka o ça dit lobiko il faut écouter na ba milliers autant to ba lobiko c'est que lobiko penza il faut écouter alors oza député oza ministre oza nani je pense qu'il faut déjà le boko na pour que campagne yo et ça la makito atteindre batu news au moment tant yo le batu ba voter yo tant yo ndra batu ba bika kobika ya bato ba ko voter wana fo nzamba kota na mitema na bango alors yaka tiambongo na yo to sala musalo malamu c'est aussi une autre manière pour na yo ya ko sala campagne na yo voilà. Wow. OK, Dieu soit loué. Vraiment nous sommes bénis, nous sommes très bénis dans cette journée au travers de cette émission. Et Boyoki, comment est-ce que l'homme de Dieu nous parle avec tant de conviction de la part du Seigneur pour cette grande activité qui est prévue en cette date vraiment historique, vraiment consacrée pour le salut de Kaouka, quartier Kaouka dans la commune de Kalamou. Alors, Tobengi Sibino Nyonso, maman, papa, elenge, on a ni mwana mukie, tokutana autour à parti politique, tokutana autour, il y a dénomination mon côté, mais tokutana autour, il y a Yesu Christ Biki Saka réellement ya solo. Alors Tobengi Sibino, dimanche 13 août, ne ratez pas à 15h ici sur l'avenue Prévoyance et Outi Victoire au Rokita na arrêt au école de navigation. Kozanga te parce que Nzambe akanya selebso makamba minene koleka entendement na biso. L'homme de Dieu tozo kene muke na suka na zongi su se pai na yo. L'église c'est belé na kauka. To monika nde to kotia wa tala ba fiche.
tala ba thème, tala ba nini. Et ben na Nzambe par rapport il y a comme moi je peux l'appeler ezali convocation Nzamba sali na nzela ya musali na ye pona convoquer papa ne babika. Alors comment bango pe baza ko se préparer na musala autozo ça? Non, baza ko se préparer très bien. Oyebi que biso to lo baraté so ki Nzamba tindi biso to lo baté. Biso to sala ka te bon le mouvement moko ezoleka ko to kuna nde to sala ka parce que Nzambe apesi biso mukumba moko boye to sala. Alors na mukumba Nzamba apesi tozolo bana bandeko nyonso baza na kauka. Bandeko nyonso baza na 20 mai baza na mususu bandeko ya matonge bandeko baza na yolo nord yolo sud bandeko ya momele bandeko nyonso baza na ngaba bandeko ya limete bandeko na biso nyonso bazobima kote ya bumbu selembao matonge nazolinga nayebisa bango ke likambo ya kobika oyo kozwa ngo lokola makambo to balaka to mesala de na ba campagne to yebi makambo elekaka na campagne te muto atelemi liboso no po ayebisa yo oyo. C'est un envoyé de Dieu pour ta vie. C'est-à-dire que on a ensemble une église telle, on a zakana mundi betel. Tozo lukande yo parce que kauko eza ya yo, eza ya nga, eza ya yekuna. Nzambe azakati na yo pe tango koya na koni no to baki to bandi ko sambela po awa to sambela to luka ba dénomination. On parle d'Isali. Voilà. Le bikonde ekota. C'est-à-dire que yo mona na sepeli po quartier na biso ebongi. Na sepeli po to moni penza nzamba koti. Même muto mona ye penza sambela kate wa. O moni penza ka biki pa ko beta lisolo à Yesu Masia. C'est là où nous sommes. Le bela sali. Vous savez que les salis s'imposent. Voilà. Sali est la négociation. Les gens venaient et Jésus les guérissait. Les gens venaient et Jésus donnait des solutions. C'est-à-dire que Jésus a opéré sa solution dans ma famille, dans quartier, dans mon cannabis. Je pense que tout va marcher et puis tout se là parce que Jésus est notre sali. Que Dieu soit loué. Nous lançons cet appel à tous les députés, à tous les hommes politiques et à tous les hommes d'affaires des Kaouka de venir s'impliquer pour le salut des Kaouka. Alors, ndenge Moussa Nzamba lobi, ceux qui peuvent koyebi que vous en avez besoin de voter. Alors, ils appellent moyen malam yon la propagande non liboso Nzambe que mbongo na yo ese la Nzambe mili mwane bika pe Nzambe oazaka reconnaissant ayebi oya kosala pona yo. Alors to bengi sibino, ezaka te salut pona bato oyo bazo bavandi na bandako vie elembi vie simbite. Bato ebele bazu bambonga bakisi. Bato ebele batoni bambongo na bambonga makila. Bato ebele basali makama minene batel misusu ba hotel mususu e baksi susu ba problème na ba ténèbres. Alors to bengi sibino, lemso lembi kisi place ko tiango ezate. Mais Nzambe akataka kisi akati contrat wana pe a renouveler vie na yo. Alors to bengi si yo oya ozanga te. Bato maladi boya po Yesu alobi akobikisa. Yesu alobi akokangola. Yesu alobi akopesa lobiko na ba forme nyonso. Alors ne manquez pas. Ne manquez pas vraiment, nous sommes à la fin de cette émission. Alors to bengi sibino na bisika nyonso bozwami, na bisika nyonso bovandi partager et publier. Oh ba DJ na coin Pesa Bango va publier dimanche le 13 août 2023 à Avenue Prévoyance, référence Nabisezali école de navigation Oya Kokutana na salut na yo eza retrouvailles du salut et Nzambe Oya lobby à Kosangate Kosala biso bolamu. Un mot de la fin, homme de Dieu. Oui, bah ndeko nyonso balingi ba contacter biso déjà, ba intercesseur, ba évangélisation tozana 0 plus 243 89 77 70 196 plus 243 89 77 70 196. Alors Nzamba pambolo déjà d'avance Nzamba big selanga yo bisiko ozali Nzamba peso makasi poto lukaka bata maladi kakate mais ba ope bazala makasi ba ope balinga ba mona lobiko ba ope balinga kimia ezala na bisiko bango bazali boya to sambela peto yamba lobiko na Nzambe ekozala likambo moko ya munene pe ya malamu pona quartier na biso Kauka pe na biso ya bakulu na baya oyebi ma sœur ngana lobaka que soki eza na bateau Nzambe alinga koleka eza nde bato ndenge wana. C'est-à-dire que ce sont des courageux seulement qu'il fallait orienter. Alors Nzambe apambola bango nyonso po bayeba ke Nzambe alingaka bango Kongo eza ya bango ngana lobaka boye. Omoni bato to mona bato minene wana ba papa ba lobi ba okende ba otikela biso ba quartier na biso ba otikela biso ba veni. Alors ba jeune wana suko il faut bazala encadrer, béni et sauver pour que lobi ba assurer à venir ya Congo ndenge to yemba na hymne national na biso ndenge to ko yeba ko assurer sécurité na yo bato ba ko assurer nde ba jeune zo benga bakulu za bakulu na te Nzambe nda ko bikisa bango. Venez vous aussi Nzambe alinga kabino ya una baki catégorie nyonso ya bato riche
pauvre, grand, petit, rejeté, accepté, mutu ya lokumu, to mutu azanga lokumu. Yaya vie ezanga boko nzambe, tika lobi kwa nzambe ezala partage na yo. Yebisa ndeko aza pembeni ba yebisi biso. Yebisa le 13 août tokozala wana, c'est en plein air. Toko sambela jusqu'à ce que le salut de Dieu et quoi accompagner biso de 15h à 18h30. Alors la main de Dieu sera avec nous. Waouh! Vraiment, la main de Dieu est au rendez-vous. Alors, je crois que c'est par cette phrase que nous allons clore cette émission. Merci à vous tous. Bolandi biso na banda kunabino. Totombe bino susu mokolo molamu na kombo na Yesu Kristu et peut lobby kozanga te partager. Publier na Facebook, na WhatsApp, dimanche 13 août 2023. Awa na avenue Prévoyance, na quartier Kaouka, na commune ya Kalamu, référence na école de navigation. Vraiment, Nzambaza au rendez-vous. De bengango retrouvaille du salut dans Mouto Akoya, Akozanga te kozwa parnaye. Alors Yaka et Nzamba kozanga te kopambola. Na amis de l'époux, nyonso ya monde parce que les amis de l'époux comme entité locale tout ça, mais il faut que amis de l'époux baza éparpillés dans le monde. C'est-à-dire que on a ensemble dans l'église tel aux amis de l'époux, ensemble dans l'église tel aux amis de l'époux, tu es le témoin de Christ. Alors yakato saganato sambela et la bénédiction de Dieu ne manquera pas. Bo sanité RDC prophétique boya ebele tozana posa na bino nyonso banda nzambe nyonso ongana za makasi wana yaka totombola basi makasi wana yaka nango osala évangélisation nzambe akozanga te kopambola yo. Alors nous nous retrouvons dimanche 13 août 2023 à partir de 15h30 jusqu'à 18h30 ici sur l'avenue Prévoyance, référence école de navigation quartier Kaouka dans la commune de Kalamu. Que le Seigneur Dieu nous bénisse. Au revoir et portez-vous bien. Alors nous nous retrouvons très prochainement. Que le Seigneur Dieu nous bénisse. Au revoir.